na Casa Dallas po kunande image zawo. Casa Dallas Image apresenta 5 étoiles kati na kati 5 étoiles que tipo de comportamento é esse? Filho mata pai para ficar com a herança. 5 étoiles Il y a ça là. La médecine traditionnelle naturelle. Ça, ce n'est pas la médecine. Et ça, bon, ici partout. Docteur Alphonse, les savons noirs, les savants noirs, la preuve. C'est Jésus qui Bande comment nimela ngayeyo. Yemu tapesanga mayele wa. Pona yebi sabino que pouvoir les na kasa likasa. Et bino bato libanda naza disponible pour Aza disponible pour na bino. Na Europe, na Kabinda, na Boma, na Matadi, na RDC, Gabon, Brazzaville. En tout cas, kiss nanga eza partout. Bande comment nimela ngatala eloko linga la sabino. Wana kisi. Okoma bisika nyonso. Place nyonso esali. Résultat qu'on soit net. Si dans notre temps on a 12 jours. Bande comment nimela ngai. 6 jours au menu, 6e jour aux élus, résultat qu'on ça test au monde ici les ailes. Et ça y a ça là. Banganga belé ba lati ba kombo ba docteur. Oh ça a raison. Docteur Alphonse Lumanga, oh bino boyoka. Na ba agwa du mundu na. Bande ko yeyo. Casa Vincent kala. Oh papa on a traité ka batu ba bikaka. Na ndenga jetu ngayeyo. Bande ko yeyo. Ba na traité ka ba maladie oh nga na lobela ka ba kombo ba oh yo benga nga. Obiki na bela ka boy. Na kondima soki na yebiki na salaka. Yangona. Bande ko bondi melanga asala bon nzambe na nzoto na ye. Bande ko bondi melanga yi. Oya epele. Bande ko boko sala tesite. E pa ya docteur Alphonse. Obiki donc place nyo sezaka lobiko na lobiko. Lobiko na lobiko. Sala Superman na yo, Superman grand man na yo. Yaka na yo mutobota kate. Pona yo mutu nzote zo sala passe mikuwa nyoso. Sala chez Skype. Yaka na résultat nango. Bande ko bondi melanga yi. Tambola bamboke bele. Yango na yebisi bino sida na yo umeli nango mingi. Yaka yo moko mona na misi na yo. Kimambangu. Bande ko Kimambangu na Palanca. En face ya Shoprite. Na rua i u koma ka place wana benga ozonga balimero bande ko bondi melanga yi. Mamero na ye yango wana. Manga centre omona ngai. Numéro WhatsApp na yango plus 244 o ezali. Bande ko mamero yango yo. Benga okozwa lobiko na yo. E pa ya docteur Alphonse. Bande ko bondi melanga maraville ya CD. 923 26. Asolo bela bino ya solo. 2 912 78 78 37 nyonso ba numéro na ngone bande ko bondi melanga mamero yango yo akoyamba yo partout ozali benga okosala tesite maraville ya sedi question kanda bande ko kota ba marabu na obiso tozana Yesu Kristo na biso tozana Yesu Kristo keba na lobeli mutu eloko te docteur Papa Alphonse. Salut à vous, salut à nos très chers téléspectateurs de Casa Dallas Pro TV, de retour sur mon plateau des 5 étoiles. Ça fait vraiment longtemps, mais la diva est déjà là de retour pour nous recevoir Sabino dans l'émission. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Casa Dallas Pro TV, télé du moment, télé Zopesa Makamu, télé oye ko corriger ba chaîne ebele. Baya mais la Casa Dallas basuka. Donc boya bo s'abonner bo kota. Yo no muto koti to zela nini, ozo tatone na nini. Awa okuta makama makasi. Karate n'a révélé bino ba acteur na ba actrice ya Casa Dallas Pro TV. Lelo nazana docteur na Alphonse Lumanga savant noir. Hein l'autre limito ba eloko ni nezo causer stérilité pas basse comme pas balle. Donc là tous les deux côtés pour tout le monde a ba femme stérile, balo baza stérile, bazo botate mais eloko ni nezo causer stérilité et pas na ba. Et on a tout reçoit donc parce qu'il y a mieux placé pour nous expliquer les pourquoi. Salut docteur. Salut. Merci. Micro. Ça va docteur. Ça va bien, ça va très bien. Tout le monde y met en moins surtout qu'il a si ma bouée. Pour une stérilité pas bibali. Té eza problème kala ke nazo kanisa mi vie mo boy. Via wazara bien. Azara emotion na lobela e
batebele balobaka docteur pas les kisi ko lobela vie au pamba ya onga la mitunaka basi o babetaka libaku na bakombo ya mibali na bango balobaka nini balobaka basi na bango balingi bango mingi mais siko soki ngai nazobeta libaku nyonso ya koloba kombo ya Yesu Christ de Nazareth bo comprendre nga kaka ke nga lingi Yesu Christ de Nazareth mingi na vie na nga comment nous fou de Jésus donc ndina za boy donc Jésus Christ de Nazareth aza mobimba na ngai donc ata yo benga donga pasteur po boka mbwakela o asila po azokanga mala kombo ya Yesu Christ de Nazareth te mais donc t'as comment le babon c'est comme ça za ko s'adresser na mutu te na za s'adresser na batu nyonso ça mende ko lobeli ke mutanga lobi asila te po bato ebele pende bamona nga pe boye lokola bamona nga pe na tanga kala ndenge nazaka munene e bato mingi bazala so amoni moto akondi o asili abeli akomi na sida boye temtasila ka so akufi kaka alors yango moni nazoringaka ko interpeller ba cerveau na bango na ngongo nde naza su makasi kolenga kuta avant donc mona kaka kendenge na yebisi bango de sida na autre tango bato kaka bazolinga nde bazozana na badute pe baolinga bamona na témoignage bango nde baozela mais bao deya bazoya deya ko se présenter déjà d'ici peu là bon mon témoignage donc naninga Yesu Christ Nazareth mingi na otika vio na te vio na za bien nzambe na nga bomo ya solo Yesu Christ Nazareth vraiment aza bien mama kota non makamuna wana na pesa ka message na bino kolo mokili saye mobulu fort jamais na kolongola ye lelo to yo ko visiter ana kata bureau na bureau na yo po meka ko talisa biso po na ni stérilité zo dominer Kota mibal na côté à basi. Ce que soto ke na côté à basi, eloni ezo causer la stérilité. Au monde loko ezo tunanga, o tunanga etange docteur. Nazo ko saote jamais nganga yo tuna eboy. Jamais mutu alataka ba matiti te. Problème nanga ngina répondre na question na o mena o bakisa. Lelo bana nzambe belé baza tromper. Po banganga ba prophète bolimbisa ngate nazolo mama ya solo pona fingi na ngamutu te ba prophète ba divinaire do bato ko imaginer makambo bango nyonso lelo bakomi ba docteur bakomi ko bata masima ba docteur pona nini ba yebi ke docteur ya médecine naturelle bato bele bazokende kuna tika bango pe balata elongi wana po baluka ko tromper bana nzambe. En tout cas maman s'il te plaît, papa s'il te plaît, moi si na autant avec une place au bazako divinar place oyo bazako kende ko sala ba test été bazako kende ko bimisa ba maladie té bazako kosaye papa so moni mobile moi si na ki ba place a bongo boya boko lo besa bongo pamba pe ko le ko kozwa ba milimo ya mabe pamba pour ça na komi ko ba forme touche pour le monde ga so ide ya na kata église a bibisi de ba passer belé ba prophète belé na monoko na bango Jésus-Christ de Nazareth exact car Jésus peut ba ça ba miracle wana kolala la basi ya batu ba pouvoir na bango nyoso sozo mona même na ba TV na ba Facebook ba ola que un pasteur a couché na monse di bala c'est ça bana nzambe mingi baza aveuglé et baza sous domination ya Satan et bato de baza de la kata ba église ya bato wana pour cause la fanatisme ya motuté zalande fanatisme ya Jésus-Christ de Nazareth. Alors Yesu Christ a dit ba tokoyeba bango na misala na bango mama yo mutu zo mona mama misala na bango yango wana et puis zo côté là pasteur na bisa botika ye oh mama to kende wapi o côté li felo na pasteur mais so be to landeli docteur ba pasteur mso bazo causer pe ba stérilité na via ba film tous parce que azade ya mosana nzambo za eliwana pona ote ya biso mais ozi protocole ba to komisi mwasi na yo lobi akokena libala ba malédiction ne ke rolande tina na oui eza papa longoli bilamba liboso ya mwana aza koloka mwana donc un pasteur un prophète azali papa na quatre églises pour azali les bergers alors tamusa ba brebis alors tamu azolongola bilamba na ye alors coucher na brebis na ye aza komodire ye ndenge bana ya liwe bamonaki bolumbu ya papa na bango bazalaki maudit wana te candide parenthèse eza eloko moko oyo basi ebele bamama ebele na baeglise baza bastérile à cause po Job azoba réalité ya biso bato ezali molimo ok ntango déjà yo ozosumuka daya na kati ya molimo directement corps aza faible
Mais c'est l'esprit qui est vivifié, l'esprit qui est bien disponible. Alors, ce qui est disponible, est disponible, il y a un beau lisumu. Au moment où on a tout l'exercice, on a tout l'église, ceux qui ont senga eloko, senga mituka, senga mabala, senga biloko, ils ont intérêt na bango. Ok, nzambe azoluka batu baye ba intérêt oyaye. Intérêt nzambe zali koloba ke yolo ngwala lisumu. Pour alobi ke ye ayoka na kana masumu te. Donc ayoka na kapete na mutu oya masumu. Donc eloko oya bien yoko senga ya kosenga nzambe na lingi lisumu ezala pembeni na ngali susu te. Na lingi na kabona na lisumu loleni nzambe akabona na lisumu oyo ezali satan. Nzambe akopesa o capacité ona ya koboya yongo ko lisumu et puis okoma oya ye okotambola na ye et puis yende akopesa oyo nyonso po oleso na lisumu ke muto azala na lisumu te akoma ka ema ya badiama ema ya mabala ema ya ba voiture ema ya ba mapam po nyonso to kopesa mila ye docteur pour la prochaine fois tout le monde a peur d'être docteur aux AP un homme de Dieu parce que makambo zoloba et un pasteur mi kuba kokoroté à biso mon église donc on a profité na mobile mais les noms de toloba kana e bande di thème na biso mi des ato beloni ezo causer stérilité dès la fois passée to beke koloba na chaîne ya Maman International TV o expliquer biso stérilité o talisa ki biso to comprendre ki mais tellement ba fan balinga kokota tina muzindo ba yeba eloko nini ezo poser po ya mutu msala bika ngana longola na mazemte na sana ba avortement te ben na zaka na problème à kobota yon to nyinto yeba est-ce que ça peut na biloko msusu oyo to liaka to zo consommer ngo zo cause eloko ngana za docteur ya nzambe eloko liboso ezo causer stérilité pa ya mama pe mobali ezali péché lisumu lisumu ezali base ya makambo nyonso oyo eza koya kubebisa vie ya moto ezo bebisa spiritualité ezo kene ko take corps pe âme ya moto premièrement tokoti wanda to lobi lisumu eningolo ba to lobi corps âme esprit ale tozongi sikoyo na corps eloko ya mibale na corps po to obenga ngo liboso na corps ezali ba infection deuxièmement ezali mabele mabele ka o to lia basa zemi basale la mabele o basi balelaka o baliaka troisièmement ezali ba avortement kolongola bazemi na ba forme tout sikoyo tant tolobi infection ezali base infection ebimaka mpe na nzela ya kolongola bazemi infection ebimaka mpe na nzela ya kolia mabele mais lokola eza infection il faut tolobela basorte mpe ya bainfection lokola eza mabele il faut tolobela mpe mabele eloko nini esalaka lokola ezali avortement il faut tolobela mpe basorte ya baavortement wana côté ya ba maman côté ya ba papa tokei eloko liboso péché lisumu pour lisumu ezali eloko oyo ezokabola moto na nzambe de façon na corps na âme pe l'esprit ya mibale pa ya ba papa ezali masturbation komisepelisa nzoto yo moko ba papa ebele bazotala biso awa c'est ceux de professionnels ya robeta savon na toilette siko papa docteur pardon ndenge lobi ke mobali soka se masturber ko causer stérilité wana na ndenge nini parce que sperme neza na kati ya nzoto et donc eza na combinaison nini ke soka se masturber akoma na point azala stérile bon tant na lobi na no masturbation après ya misato na ke okoma na kati ya ba infection alors le kolo tuni makambo ya masturbation ezokoma ndenge nini masturbation Dieu n'a jamais permis ça et l'on nyonso o nzamba permettre yango te depuis Moïse jusqu'à Jésus-Christ le véritable Dieu notre sauveur et Seigneur donc o nyonso nzamba permettre cela veut dire que c'est un péché et péché c'est quoi péché c'est Satan péché c'est quoi péché c'est mal le mal péché c'est quoi péché est dérobé contre la loi éternelle établie yango o babenga péché
Alors, masturbation, tant que tu as péché dans le sens nini, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Tant que basali moi si boye, moi si n'est azali. Moi c'est azana ma mère, moi c'est azana vagin, moi c'est azana monoko, azana misu kitoko maboko nyonso. To qui n'est plus loin to kolo ba face. Mais ce sont des choses où il attire à mobile. Na ba sentiment sexuel et ba sentiment sexuel nous les a attiré ba on a nzela ba vu il y a ba publicité il y a vidéo pornographique même ba bilo o sous basi ba ça la même ba tabou excusez nga pour nga na la vérité au moins tabou tant mutazo ba par exemple ba partie intime il y a sexe et excité ba pe mi bal. Ok, ouais, on en profite pour repérer ça, Vanessa, Paradis, Bambote, parce qu'il y a dans Zamba sans tabou, hein. Comment retour Zali, maman, Bambote. J'appelle la partie Bambote, naïe. Et bien, ils ont ma partie sensible ou excitante à mibal. Tant qu'on a la tabou, ils ont mibal et belé, avant coucher quand on a yo, depuis quand on a dans mon caleçon dans Ouana. Bolimbi Sanga, moi je suis des dieux. Naza servante et Nzambé. Serviteur bien précisément de Jésus-Christ de Nazareth, les vraies paroles et vie, dont je ne cache pas la vérité, puisque la vérité est soit yo, mais soit yo. La vérité faut être toujours Dieu. Donc, photo sur pornographique, moutakala sur pornographique, tant qu'ils ont les canaux internet, ils ont maudit moutou azotal. Ils ont maudit moutou azotal. Tozongi na nzela ya Nzambe. Adam, après avoir collé à Mbouma, ba désobéir na loi éternelle, péché koti. Ba eko comprendre que bazaki nu, sans bilamba. Ok, nu, ils ont représenté trône, pouvoir ya mutu. Mais ceux qui bango ba yebeki bango bazana boko, c'est pas Nzambe, il fallait pas ba bomba nu na bango. Fallait pas la nuit na ba ba bomba ka mo pona nini pour yo ko modiri Nzambe te o ko modiri Nzambe na nuit na ote il faut bomba il faut kangamo. Mais docteur ba mi ba pe ba ko ma stérile ezate po ani ba ni ko consommer biloko belé ba nkoro ba kita mata biloko na pe koza ba problème te na stérilité pas moi tozo ko ma place wana tant tozo ba de nzela ya masturbation zali komi sepelisa yo moko. Batu msuba wabake komise pesanga moko loko eza na mote tika na zwa mona popi ya plastique ou bien bakuma kosala voyager mo boye ya plastique boye mona musu a tiamo na mi azoko taper sexe na azo sala ye azo comprendre aoka zone na sala mwasi nzoka nde azako se masturber mwa ba obenga ngo ba masturbation na ba forme ya ba matériel zolandanga. Na nzela ya basi na nzela ya mibali po basi msuba zwa makemba bitabe concombre azokotsa na vagina ye azako se masturber na nzela ya utili na nzela ya loko mibali pe bazako se masturber na nzela ya loko en fait tangu ye azako se masturber ubongo na nzela ya loko wana azako latisa yango image. Pour jamais vous avez se masturber quand il est mort dans les meilleurs, il faut là sa image. Il y a un moment où il passe mingi au balai tapé mi takala donc à moitié nu na balabala. Baza ba se disante, baza même ça mi balé belé pe baza koma ba ko se masturber en travers quand même. C'est le problème na bango donc ça ba za na maîtrise ezangi ya problème na bango. Ezaka problème na bango, ezaka na problème na yo mutozo yo kanga. Oyebi bien que ndenge na tiki muto alibé na nga pembeni. Ndenge na tiki face na nga libanda mutu moko wa kolula yango akosepela nango ndenge akosepela musu akozwa audacité ya kopusa na pembeni na yo akoluka na image wana ye ekotie na mutu mobali mabe manque ya maîtrise na image wana ekotie na mutu akoluka asalela yango na nzela ya utile moko boye azwitala eloko oyo akomi kosimba ngo mpe azosala yango na image ya mwasi oyo amonaki ye na tv akobenda bafemme de nude si olobi yango sikoyo bie yango moni olefe ndenge azosalala biloko wana ndenge aza kosemasibala moko na baimage ya bapornographique na baimage ya basi amonaka na balabala ya mitakala ainsi de suite et femme de nuit sikoyo akolata baimage wana aye sikoyo akomi kosalaka na ye sikoyo toza na
à peu près 3 sortes de masturbation. Tu as la masturbation physique, tu as la masturbation à conscience, tu as la masturbation subconscience. 3 sortes. La différence c'est que on ndenge. Eh, tu as le notion de l'obéli en siko Vraiment. Ba la te po ba découvrir makambo. Pour exemple, batu soto bi à conscience. Mi ba le bele bazaka nenga monika kaleso no ka ndengo wana. Nenga tali. Okoti maman na kati ya makanisi na conscience na ye. Na conscience na wana abani ko balancer. O mona ka ye mwa kanyika makolo. Nenga kanyika makolo ba verser. Sans simba sexe na ye. Donc nous je crois que batebe bazo bandanga même na ba taxi bis. Au moins au kangami na taxi bis au moins ko bazo kangala yo. Nenga zo kangala wana e côté mfwengi. O mona ka pas verser. Makambo eza ya mafora ba makondokta. Na conscience donc na wala na subconscient donc akoma na tactique. Donc ya koma na so ba panye ka bo so na mo ka mo za ala ki jini. Yesu wa teleka bo pas à verser. Moi est-ce que comme degré kindoki. Degré kindoki dotoloba femme de nuit avant na subconscience n'est pas la conscience et donc aza fouki aza robeba. Makamba boy fo kaka pasteur Ricardo Maimoni amtako siksa makamba bongo soko monyo komi na degré wana oyo docteur zoloba c'est-à-dire lukaka yemoko pasteur na biso Ricardo Maimona un to pasteur na biso Jean Pandu negi na biso restauration bon de ka bakana bako what's called docteur comme so bakana ote ko bakana bango eza kala nga so na zolobile loko wana seki na yebi donc on a comme makamba spiritualité et na lobino bien ki na za docteur nzambe o kinga pe bien na lobino ke nzambe mo ka pesa mutu na prophète ya mona kati ya ministère pastoral tozana ba berger tona ba évangéliste tona ba prophète skonza bazu nyonso to wana atiamu pa docteur. Docteur spirituel, donc docteur Nzambi, so ba vie docteur Nzambi, donc j'ai dominé tous les esprits mauvais. Donc je suis dans les colonnes à Bango. Je donne l'ordre na Congo na Yesu Christ Nazareth na pesi kisinanga et que ko bengana femme de nuit o akotaki na katia et ya subconscience pe na conscience ya mutu pe na corps ya mutu. Po bango ba kota ka ba bebi saka spermatozoïde ya mobile. Oh. Na nzela ya ba batterie. C'est l'esprit. En réalité de l'homme, c'est l'esprit. L'esprit, celui qui essaie de bien contaminé. Donc, d'autres comme na faible. Donc, il y a dit que la chair est faible devant l'esprit. Oh God. Si quoi, tant que déjà, nous avons dit que c'est masturbé, bon, baby. Et baby, c'est esprit. Bah, des moments où il y a un rapport, au sexe, on a un mauvais esprit. On a une masturbation. Bah, baby, ça, on a déjà la pénie. Bah, comme ça, pénie, on cousse. Bah comme ça péni na été les makate. Bah comme ça péni na yo pepele. Bah comme ça péni na ata moni mwasi boya ko sentiment té. Donc makamunyo so oza na péni o ibali ba santa kango na nzoto na chair en os. Bah on va sentir on ba ko mika se sentir kaka en esprit. Yo pe pousser mbantu ba kuma bango pele amoni ki azo fonctionner les sauter. Oui. Au moins le problème qui pele. Moi je suis l'enfant de Dieu, je suis docteur Nzambe. Ne condamnez pas les pédés. Ce sont des hommes où bazalo kwa abiso. Ngai na yamba pédé moko, kazu na ye zalaki karake, ba violaka mwasi na ye yango eloko etinda ko ma pédé. Au moni ke ki pédé mususu ba se mibali belé ba komi yango, eza ba kazu moko boye brisque. Asatandaki nango te. En tout cas, je vous aime beaucoup. Vous, bino vous avez donc, quelque part, peut-être que serviteur de Dieu, c'est comme ça qu'on encourage à moi. Parce que oui, l'encouragement n'a pas de parce que maman journaliste, n'a pas de Jésus-Christ Nazareth, moi si on a ma soumou ya ndumba. Aye kosopane kosopela e parfait nanzo na makolo na ye alobi nani na kati na bino asala masumu ta bamba moso kaka libanga akende mais docteur il y a na masumu il faut bakali suma mukena amnene za la raté mais Jésus Christ vous avez déjà ça au moins si yo ko bike na mi komisa na papa faut bien faire na ne condamnez pas to condamner te to juger parce que Dieu to la peut juger te problème ezali ya Nzambe atiki 32 ans Kiti na mokonzi aye pona PD aye pona lesbienne auparavant bana ko bomba na
na Sodome et Gomorrhe. Il y a des personnes qui ont Noé. Na Sodome et Gomorrhe pe abomi. Alors 8 fois si nganza na koboma lisusuté. Nazan Zambé à grâce Jésus-Christ de Nazareth. Oh nous soit dininga tant que Jésus-Christ de Nazareth sauveur et Seigneur aïe pananga. Donc ba pélé, ba les ibem bazana tant ya ko accepter Jésus-Christ de Nazareth na kati ya vie na bango. Nous les chrétiens disons que les croyants tout comme qu'on se séparer. Tous séparés par moi Jésus-Christ de Nazareth aïe pour bango bazana racheter. Dit tout comme qu'on benga bango ba salité. Tout comme qu'on benga bango ba moi. Tala, ma centre de médecine naturelle qui s'y acide, ils allaient pour la moutonnière, que ça soit ce qu'on a payé aux acides au bica. Pour qui s'y même il y a amidol, il y a moutou, bah tiens comme on a fait à l'hôpital, moutonnière soit à la gagnanine et pour n'arrêter que nous ta religion au diable mais la montée non. On a le côté de la pharmacie, au sommet qui si au mairie au yoki bien, bah pédé ce sont nos frères, bah frères, bah soeurs. Bino bakibozolo bakibozona Jésus-Christ il y a solo Nazareth ceux qui boza ko kabola vous boza ko ça la justice et pas la bino bakabola kate mais balingaka bazonga nde na nzela kozonga mutu na nzela ya monde na zoloba Jésus-Christ Nazareth ya pour la bino ka oyo komela ngo lesbienne ngo homosexuel ezali ina pouvoir mo côté ko leka Jésus-Christ Nazareth nyoso tu na yetu yebiso na bike soki ba bina bino bosenga biloko bosenga ba diamant nyoso bobo ya bosenga ke lisumu elo ngwa pembe na bino oke kama mutazolo ngola lisumu pembe na bino nzambe sala grâce lisumu eza suna domination abina ngate misu na ngata ka su lisumu te mato ina ngeyo ka lisumu te makolo nanga etambola na lisumu te maboko na ngesimba lisumu te nzambe alobi oyo osenga ya osani akopesa yo kama nzambe amonika yo senye bobo akoloba oui moi na ko misiko yo intéresse nanga donc azo senga loko o intérêt nanga lokola ngana kabona na satana o azali sumu cela veut dire que ndenge ngana ko sale pa na yeli sumu kolongwa biloko nyoso le sali e koma ema e koya ya momoni ba pele tolo ba maote ke bazama sumu poto bengana bango mais tolo ba nzambe grâce na o mama na ye kitali kolona bango ba kusana ba ya ndenge dolo ba ko ezali bonde dolo ba donc na o ba maboy limisa na pour 1 minute. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, merci pour Pissingaï, moi tant oyo. Na pédé nyos, na homosexuel nyos, na lesbienne nyos olandanga. Yo ya pona ye. Jésus-Christ na bonde liyo. Na kombo na yo Jésus-Christ de Nazareth poza nzambe ya solo pe abomoy. Tika te pédé nyos oyo azobela. Oyo azana hémorroïde, oyo azana ba maladie, voire même ça limbi qui pédé. Alors bien na tika, mais les esprits mauvais bakangie papa. Na bonde liyo na nzela moni mo santu tika ete azala touché alukanga ngana za secret ya kubomba na za peka na secret ya kubikisa ye pour qui singa na opesa je te dis la vérité et quand on est na molimo wana amen tozoki na biso poza ki sujet na biso te tolobi stérilité tant bato baza ko se masturber comment est-ce que ba vie na bango ezo sa nini e beba tant bazo sa ba makambo na bazo fungula porte pona demo moni satana limbi sangana ninga kukutanga kombo na ete na benga e pharaon pharaon tangu ye akota na vie ya mutu alenga akabola mutu na nzambe ya momoni nzamba lobi ke prions sans cesse donc to sambela mikolo nyonso tongo midi pourquoi ko sambela na ngwe ba ke kozosa na contact na nzambe tangu nyonso o tangu nyonso na contact na nzambe tangu nyonso esprit moko ko résister ya mabeli boso na hotel alors ba nyonso ba za stérile kota mibali dans les masturbation on a baby ça va spermatozoïde sexe baby et même ma maladie nyon so tanga ya Deutéronome 28:15 au comment na ba nyon so baza ko désobéir na ba loi ya Nzambe ba maladie ndenge nini ezokote la bango tabozali guéri je vous dis la vérité ceux qui boyo ba docteur la fond soin boyo ba gazanganga aza magicien oui je le suis par le nom de Jésus-Christ de Nazareth qui est le nom au-dessus de tout nom toute âme corps, esprit et ils seront guéris totalement. Tous ceux qui ont dit côté maman, côté avortement, tant maman zolongo la base de air nyos. Azoboma. Nazo rappeler ka maman na loi ya kalabalba ki o la kokoma na mbeli, yepe akokufa na mbeli. Sikotango yo zoboma na kolongo la zeni. Yope ozazemite alobi yango na Exode 23 26 23 alobi akuta mwasi alongola kazemite
na oya zana kobota na ba forme nyoso mais ezapela ba nsusu balongola na bango esenité mais azobota te mais nsusu ba infection po batali pe biloko nyonso na kati nini ba dit mais azabie mais nini mutezo sala ga bota te. Moi je connais ses secrets. C'est Jésus-Christ de Nazareth qui m'a donné ses secrets. Alors bien un docteur nangai même si ba on dit maté ba on dit mayo na sida bato ba obika. Na on ba ainsi dit l'Éternel Jésus-Christ de Nazareth ko za kati nanga. Et na nzela ya mabele ba mama ebele ba loli ya mabele même ba mama ya portugais ya lingala ya français ba sénégalais ba musulman ba yaka mabele mais ba yebi source ya mabele te bazobosana na kotikala jamais kokanga koloba likambo oyo na jardin d'Éden nzambe ya pesi serpent etumbu alobi serpent vino mobimba obana kolia mabele bino bokasa ko mabele obino kolia kesaka mabele wa ese na lole zana mabele siko mabele zaka na se mabele bazwa mopeka na se mabele pe serpent ka yango ye aliaka mais alobi na serpent nini tangu yo kolia mabele okana kotambola na libumu donc eloka liboso mabele sali serpent po aliaka atambola libumu donc elongoni makolo na maboko aba kotambola libumu. Imaginez na kati ya désert moto bayo bana yo obono tambola kana libumu obi ndenge yo bana ko souffrir mabele eni se bono sani e bano kota ona kati ya nzoto so tande zo kota ona nzoto yango nde dimisaka e botsaka serpent venin so ka betio venin ne foku okufa. Donc, ma maman nyonso baliaka mabele nazolo ba bien bazala ba venin ya maladie. Donc ba maladie nyonso ya mabele yango moni batambola kana libumu. Kotambola libumu ya mama o azole mabele nyolo banini. Ba maladie bobota ba myome, ba kyste, ba fibrome, ba avortement, ba matrice koma ya pété, ba col ko bana ko sopana, ba règle ko bima 40 50 jours, 2 ans, 3 ans. Règle kangami 2 ans, 3 ans, 5 ans, 10 ans. Mabele ba hormone na ye sous ko pesa monate, ba ovi na ye ko pesa sous monate. Santé na ye bien te libumu déformé. Beauté na ye même ya libanda boza souté, sentiment sexualité eza souté. Akoma le quoi robot, papa simba ye, asimba mutwa libele, asimba nyonso mama ningana te. Akoya ko yoka kaka guya papa na suka tangu papa kiti. Ndalobi sala lisusu mais papa za sukuna te po papa moni ko bana ko bouger te. Donc mabele za source ya ko boma basi po bazwa bazeni. Pe ya kolongola basi bazeni. Basi bele bazana ba victime. Ya ba césarienne bazo pasola ba ngoma bomu. Ezali mabele. Le ngala lobango ngamu tobana ko lobango le bandeli ti lelo na lobango. Mabele. Siko na docteur azolo biloboyi. Siko na ba wona bilobo kindala akolobele logo temba moka lititi o lititi yango epo bika maladi boya pesi utala yaya bilo musuba ko chaka bilo na banzoto bozo comprendre te landa docteur o na définir maladie na nzoto wa mutu na pese kote na ba conséquences na zo pesa o mayele po lobi osanini okwesa maisute o pesa pe conseil na bana na po nazanga na besoin teke nazwaka mbongo na yo après lobi bana na yo babela suba ya lisusu non docteur azali enseignant docteur azali pasteur docteur azali prophète a prophétie la prophétie l'excellence c'est la parole au ngana zoloba nazako prévenir déjà de génération en génération que bo sala o été et comme bien bino mabi suka ya bile komisiko ya sala ni ba tu mbongo la médecine traditionnelle naturelle de kosa ba ça ce n'est pas la médecine ici partout docteur Alphonse les savants noirs les savants noirs la preuve c'est Jésus bande ko bondi melanga yeyo ye mutapesanga mayele wa pona yebisa bino que pouvoir les na kati ya likasa et bino bato libanda naza disponible pona bino na Europe na Kabinda na Boma na Matadi na RDC Gabon Brazzaville en tout cas kisi nanga eza partout bande ko bondi melanga tala eloko lingala tsabino wana kisi okoma bisika nyonso place nyonso esali pona moko résultat ko zo net sida bazo traiter ngo kaka 12 jours bande ko bondi melanga yi jours au menu 6e jour aux élus résultat ko ça test au moni sida eza ya sala banganga ebele balati bakombo ba docteur osana raison docteur Alphonse Lumanga o bino boyoka na ba agwa du mundu na bande ko yeyo kaza Vincent kala o papa on a traité ka batu babikaka na ndenga jeto ngayeyo bande ko yeyo ba na traité ka ba maladie o ngana lobela ka bakombo ba oyo benga nga obiki na bela ka boy na kondima soki na
nayebi ke nasalaka yango wana bandeko bondimela nga asala bonzambe na nzoto na ye bandeko bondimela ngai boya epele bandeko bokosala tesi te epai ya docteur Alfonso obiki donc place nyonso ezaka lobiko na lobiko na lobiko superman na yo superman grand na yo yaka nango yo moto botaka te mpona yo moto nzoto ezosala pasi mikuwa nyonso sala chez Skype yaka na résultat nango bandeko bondimela ngai tambola bamboka ebele yango nayebisi bino sida na yo umeli nango mingi yaka yo moko mona na misi na yo kima mbangu bandeko kima mbangu na palanka en face ya Shoprite na rua bandeko bondimela ngai mamero na ye yango wana Numéro WhatsApp na yango plus 244 bandeko mamero yango yo benga okozwa lobiko na yo epai ya docteur Alfonso bandeko bondimela nga maraville ya CD 923 26 asolobela bino ya solo 912 78 78 37 nyonso balimero na nga bandeko bondimela nga mamero yango yo akoyamba yo partout ozali benga okosala tesi te maraville ya sedi ekesi okanda bandeko okota bamarabu na biso toza na Yesu Kristo biso toza na Yesu Kristo keba nalobeli mutu eloko te docteur Papa Alphonse